Je m'appelle le Soulanga Lenga Sali 1 plus 1, ouvrez la pute, ouvrez la pute. Sala Babylone, Babylone sous détruit le monde. Babylone se jette en Afrique, Coquille Africa. Le pays s'est détruit, dieses Land wird zerstört. De Babylone, alles wegen Babylone. Accord de Babylone, alles wegen Babylone. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Oh, Brazzaville est détruit. Ouvrez la paix, ouvrez la paix, ouvrez la paix, ouvrez la paix. Le monde a un cri, le monde a un cri, le monde a un cri. Ouvrez la paix, ouvrez la paix, ouvrez la paix, ouvrez la paix. Le monde a un cri, le monde a un cri, le monde a un cri. Draußen, c'est draußen, c'est draußen, c'est viel verkehrt. Les Africains, vous réveillez en Afrique. C'est vous qui m'avez derrière vous. Mbote, bandeko balandino, so balandaka, masolo na biso, nzamba pambola bino, yabino ndeko shora de Soulanga, Kongo Alenga. Kimia nzambe zala na mabota na bino. Merci mingi na bandeko tokutane lisusu ndenge tomesana kosolola na kati ya Kongo Alenga TV. Abonnez-vous toujours massivement et puis partagez toujours vidéo ezaka kesengo sozo partager vraiment tout ka nzambe pe akobosa na yo te pe akopambola yo. Merci mingi na bandeko nyonso tout oyo bokotisaka nga na bandako na bino. Nzambe vraiment zwa lokumu apambola pe mabota na bino. Ba maman, ba papa, pe bandeko baninga, bino no sotou, nzamba pambola bino. Lelo toko solo la masolo mkuse, ezali kaka masolo ya konsey, o toko solo la mokula lelo. Kasi ya solo, toza ko bosa na te ko yibisa bino ke le 17 décembre, association ya Eroga Lesungi, toza toujours ko rappele bana Bumbu Selembao, bana ke chansa mokile mobimba association ya Eroga Lesungi oyo bakokutana le 17 décembre na mboka ya Paris na Perfit esika wapi bakokutana biso nyonso tout kozala wana tant que ba grand galois le grand Kongo Alenga kozala wana donc bandeko tokutana wana soko yebi kozala mwana Bumbu Selembao yaka le 17 décembre na Paris tokozala wana biso nous surtout poto solo la kaka toujours makambo to solo la kabobi ke association ezali wana ezali ko aider pe makasi surtout na biso ba tozali awa na libande ya mboka oto bengani ba diaspora bande kozala kama lamu kokota na association po yango eza kosalisa na ba situation ebele oto zala kanango. Vraiment, association est allée malamu. Et regarde les songi, où est-ce que ça l'appelle? Bah, Evre Nango, Nakata Kinshasa, Kuna na Bumbu Selembao, avec Yemoko na Kinshasa, Kuna, Maman na Bisso, la reine Pepito Kilala, beaucoup messe ya commune na Kinshasa, Yazali Bongo, présidente, ya Eroga les songi, elle Kinshasa, Awa na Poto, Tozali Bongo na président Lebo, Penaye Moko, fondateur Clara de Bruxelles, Pena Biso Banso, ba comité, pe ba membre, ya Eroga Lesungi, toko kouta na bongo, le 17 na Perfit, esika wapi, toko solo la, mo bange na masolo oyo, bon ane zali ko lenge la ma, et puis to zali ko kouksa inane, yango to zali ko senga, bande konyo so ya bana Bumbu Selembao, Ato zali wapi bande konangai sadere. Eko zala malamu pona yo.
Pote ya solo sika no so yo zali soko zuli kambo. Eroga le sungi e ko assiste yo bako komati sika yo zali. Merci mingi na Clara de Bruxelles, fondateur ya Eroga le sungi o ya salaki yango o yo penza. Vous allez toujours comporter un plus pour naïe, pas bate, yem ta sala ki ango, kasi a solo, ezali bongo, ya biso no sotou, banda bumbu selembao, pote a solo, to ya karotaka un plus na biso, na kati, na mo bange a ma solo, pona bumbu selembao ba komine na biso. Bande kolanga ma solo, toko solo la lelo, ezali bongo, phénomène oto bengi paka djuma. Paka djuma na banji bandeko mingi ba yebi yango ezali bongo na Kinshasa ezali kwe moko boye oyo bato to bengi ba mingando nde to lako benga bango na bakombo na bango ba bula ba mingando biso to benga bango ndengwana a na poto ba mingando ba bula a ezali métier a na poto ezali métier ba vitrine bato basaka na ba vitrine to yebi ba mama na biso ebele o ba yemba yemba na ba nzembo to benga to kotanga ba kombo na bango te ba sala sala na ba vitrine donc awa na poto ba mingando ezali métier musala am soko to bakendala na ngo classe po aye ba système nini ako sala ko balola soki pende to yebi te donc e bandeko vraiment toka mundele apese la ngo papier penza ba yebi keza metse na yo donc ba sala ka yango mais pa na biso na Congo bandeko ba bengi bango ba mingando na tango akala biso to benga bango ba mbole ba mbole ba ye ko te manette biso na bumbu ba ye ko tele ma mingi kote ya balabala lande na poste ya 24 wana o ba poste 24 ba na galo ba yebi penda ba mbiaka ba yebi masolo na zo beta donc ba ya ya tu ya kala o aleka na kote ya land wana na koko na nani na Jean Lubaki ba kota Lubaki direction moko moke zalaki wana sayo bande ko ba mbole ba le kote le mawana olingo koti yokaka donc ba kote le mawana ba ya ya mingi bande ko soke pesuka mobulu ba na ba ko leka wana bana kota mabanga bana kota selemba na mabanga bana bumbu pe likolo kuna bantu ka baya no surtout les kendelezonga lelo ya solo bandekola ngai likambo ya phénomène ya paka djuma e komi vraiment exagéré biso to yebaka yango ba mikolo ba yekosala yango ba mama mikolo o ba zikida mikolo na tango wana kala oto bengi ba mbole mais bana mike ba koti masolo yango bakoti masolo ya paka djuma o ya bambole yango lelo ngai ndeko na bino Kongo alenga chora de sulanga na kati ya emission masolo na biso tolobiki ya solo tokobeta makambo oyo tokoy kotika yango te parce que tozali na l'état tozali na gouvernement oyo bazali kozwa charge na biso peuple tozali na l'état tozali na gouvernement oyo musala na bango il faut pas ça yango parce que l'état yende mutu peuple tinda kaye po asale la bango musala paka djuma bandeko na ngai bandeko trop c'est trop et ça na mona moko ya mwasi njoka nde makambo yango paka djuma e komi na bakisi ope no yoka gindoki ya bakisi na ndenga kosakana te toza ko benda matoi na bana poto oyo bazali kokende Kinshasa il faut osala angle na basi tokolanda video oyo bomo na bino moko ndenge nene elenge ya mwasi oyo makambo azali koloba bandeko na ngai moko salinga somo na ngai bana ya masolo na biso balandi nyonso ya Konga Lenga TV tolanda jeune fille oyo makambo azali koloba oyo esalameli ye oye asali epa ya ndeko mobali bomona boyoka bino moko bandeko na ngai somo bongo nsima
toko tia ba commentaire atant que molobeli na bino Kongo alenga tolanda vidéo. On se retrouve après. Merci mingi, masolo na biso. Combien? Ça c'est un antime. Ne monte pas au canaki. Non, on va l'envoyer ça. Va peso combien? Va peso bon vous. Ça c'est 50 000. Après, au salat prière, Nayo, Bornaé, lui, et Limoué. Hein? Quand c'est ça, t'es, ils ont moins, t'es, il y a un goût dessiné. Mais on a un gars, il y a un gars, il y a un gars. Il y a un gars, il y a un gars, il y a un gars. Et Borouana, ceux qui appellent son bon, ils ont un gars, il y a un gars. Bon, il y a un bon gars, il y a un gars, il y a un Borouana, ils ont un gars. Deux, c'est ma gars, il y a un bon gars. Il y a un garçon, Mazal. Ma conjure, voyons qui déjà. Ça va. C'est que ce qui va pêcher un bon. Il y a un cirque qui est pêcher un bon. Borouane est gozonga. Au salaire, moi j'ai mon bon, bien quelque part. Hein? Bon, non, bon, il y a une fois que tu sois mis sur mine et bah, moni, bah, longo, liango. Bon, on a eu conçu que l'on n'est ni l'état salarié ni ni. N'a ça ma belle ou bien à ma casa? Voilà, il y a un an. Donc, ce sera bon et mon anime à la moko. Bon, on peut s'y mettre combien de temps? Vous savez, moi, on a eu quitté. Tout ça, il y a deux jours, tout le cambon. Et pas n'a eu que ça, il y a un ma bête. Obota? Obota, moi. Vous avez colonine? L'okele. L'okele à côté Nine. Ok, merci maman. Vous êtes gentil de répondre. Vous avez fait un mot à l'oukao. Adobe, dobe, yo, une semaine. Vous avez 150. Vous appelez ça? Abengi bandekonae, batu bayo mai. Na yango kanane sali suko bolala ki na yete me olongolo on par esprit tant yaye kota la bo rezate bongo ha bande ko balandino so ya solo ma solo na biso na bandi bande ko bomone bino moko ndenge elenge mwasi asili koloba bande ko ezali pasi pe mawa mingi komona ndenge elenge oyo azali koloba sali mwana mobale wana makambo oyo asali bayokani ndenge ka boyebi musala na bango parce que za musala na bango basali oyo bakoyo kosala kasi esengi ndeko wana pesa ye 1500 francs congolais bandeko na bandi ba 1500 francs wana ekozala pas même $5 €5. Donc, ndeko wana tango asilisi apesi mbongo te, akeyi lisusu kozwa ba ndeko na ye, po ba viole, po wana za viole, po ba viole ndeko wana mwasi. Kase loko ni asali, kisi na ye zali, alongoli ye ki mobalite na ye. Tolo bango na ndenga kodi, paske toko kolo bango na ndenge penza esengelite. Donc, à l'ongolie qui mobilité na ye, donc, à za komona yango le susute. Donc, et loko na ye, et l'ongwe, ne tokwe koloba. Pa l'ongolie yango. Na nenge ya ba mystique, satanique. Ou parce que wane za bonzambe te, c'est diable. Donc, à l'ongolie yango, nde ko mobile, a zo mona susu e loko na ye te. Nde ko akokite ake yiko benga police. Bandeko boyo ki baza koloba wana bazali bambila. Nde psu to benga awa. Bango ba ye po basa l'intervention
Donc, il y a lobby qui va commander Toyo qui va go go zong ça, va peser en décollant 1500 pour zong c'est la loco. Et les gens n'ont pas lobby, oui, ce qui peut peser n'a pas bon go, n'a pas zong c'est la n'a pas zong ça, et loco n'a pas n'a pas zong ça, bon on a bien au cas bon peser n'a pas bon go, donc 1500 n'a pas n'a bateau va bêter n'a pas loco. Donc, faut pour ça la calcul pour peser n'a pas bon go n'a. Après, nous avons lié et nous avons dit que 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 Bango bandi ba futa kutu mbongo. Olie ke ba peke se loko wana. Kote mtsusu bandego langai. Ezali kokamwa. Dok tozo ye bate. Makambo za koleka na mboka na piso mboka ya Kongo. Leta fongola misu. Leta sale la biso musala malamu. Eza musala na yu. Sale la biso musala. Ezali kambwa presidente. Qui est topé sa faute, oh, ce monde il camoune soka, oh, Fati, t'as la présent Fati. Non, ezali kambo présent Fati, te, ka sezali li kambo, na biso, biso ba africain, ba congolais, ba ndekonangai. Paka djumango soko mouni ango koutou, ba ndekona basi ango, t'as la mouana, la pena soko talie, netingai bon, eko bandandenge nini. Eko bandandenge nini, ba ndekonangai. Yango bandeko, bana Congo, peuple na biso, biso ba Congolais, toza la mayele. Tellement passe le ki na Congo, passe le ki na Congo bandeko, bana mike, ba jeune fille, ba komi koto ba kisi, ponini, likolo, talaka monte a mbongo ango, 1500 francs Congolais. Bandeko, pas même 5 euros, pas même 5 euros, je sais pas si c'est 10 euros, Docteur le baga pas même 10 euros. Pas même 10 euros, mais à solo, de quoi moi si, a préféré à que nous qui si, pour moutoua ko saranae, a bébé sa yi. Donc, n'enge mon toujours mon na makamba mbasu. Moutoua ko préféré à kende, a bébé sa moutou kaka, li kolo ya 20 euros to 10 euros. Moutoua ko ko tse la moutou poison, li kolo kaka ya 50 euros dollars. A bomi pe moutou. A tele pe moutou poison na kati a ver na ye. Jalousie e koti na Congo. Ndeko mwa so soko tali mwa no zomo na ke mwa na mouke me yase a bota. Na age ya 15 ans. Apes age na ye 15 ans ase a bota. No mama mwa na wane dito mwa na ye fata nga klas. L'Etat. L'État a dit que dans ma place, on appelle un paka djuma, on a balobi, n'a pas soda, pe ba yaka na baron un paka djuma. Ça qui peut me balayer ailleurs, comment on appelle à l'ali, on peut à botoli yombo. De tous à ou à toi, il y a une tosse, c'est un balin jot. Mobali, moi, c'est à boy, il y a koyaka na pak. Papa, kobo, il y a kuna malida koyaka na pak. Bisonne, il y a botoli bagate. Taka, il y a tel ami vrai chéri. De là, partout, il y a kindumba. Kindumba, au basi, basala, kana, paka, djuma. Oui, comme un biso. De là, toi, biso. Bayaka na bango, pewana, bayako, beta, bilo, ou baleke na bango. Donc, soda kouta zo sekpela, et psi kane koufate, et zala kanango. Ah, bana Congo, ah, Congo. Président Fati, azana moussale, bele akosala, baza ko bwa kele gara, moukoumba nyo soka Fati, nzo kande, bato baza ko tsa wana ba gouverneur, gouverneur koutoute, commissaire de zone to bengi boukou, mestre, ya komine wana paka djoume zala ka. Moussala na yo zali nini. Paka djumawana. Bosa la mwana ba norme mwana ya malamu. Bota la bato baza kufanda wana. Bala mike ya nende mwana bako koma ba plasu wana te. Bana fomba kende klas. Bande kona ngayi. Pourquoi mboka na biswe komi boi. Na yoki mawata wana zomo na mwana mukende wana zolo ba makambo minene. Ya boi na aja 15 ans. Aza deja na bebe mwana moko. Ndenga pesi alobi makambo na yi. Azana mwana moko sa bota, et puis
Il y a déjà ça, Simba Bakis, dans l'âge à 15 ans. Ce qu'a appelé Singa Kaka, bon, on a un gars qui a été en train de se faire, on a un gars qui a été en train de se faire. Quand on a un gars qui a été en train de se faire, on a un gars qui a été en train de se faire. Bozo bebi sabana atako tu kibokoko ango bobino bokomo okosa bo bokoko na biso sele bome bino bozo bebi sa kibokoko pande ko nanga ezali pass epe mawa mingi vraiment ango mbela na memela ki bino mokola lelo na banze bomoni ezali soni pe mawa mingi ya solo awa na poto bato basaka na ba vitrine awa vitrine bato ba posaka banzoto na bango awa ezali métier bato basalaka kuna bazana ba fiche de paye na bango bangajaka bango bazo futa bango ezali na muto asala pe na société na ye ya ba vitrine wana awa na poto boyebi ke oza na Europe oza Babylone mboka ya diable awa sika to yao eza mboka moko oyo kapena sala angele na mboka oyo bana soki baza kotanga kelasi na poto félicitations nzambe azwa lokumu soki bana no bazali kotanga kasi awa pe na poto bana mingi pe bakoki kobeba bakoki kolanda pe banzela wana me kasi ya solo me na poto mundele tellement vie sociale ezali mundele atya makambo nyonso aza kotala jeune âge nini okoko sala musala wana et puis akotala pe CV na yo est-ce que otanga ozana mwa maturité pour kende okoma place wana po sala yango mais biso na Afrique kuna ekipete soki mutu autika mbandaka na masuwa aye bandeko nanga ngai oyo nase na komi soki oza na 1000 francs yo kaka okulinge okoti awa okoti o bandeko na ngai biso tomonaka bambole baseraka kala na gale wana na bumbu wana kota lubaki kota kokolo wana bandeko bambole bazalaka wana bandeko me bazalaka mikolo toboyi te bandeko banepoko wana meso oteli ba age na bango okomonaka jamais ya 10 à 15 ans mais ya lelo te ya lelo kende na mpaka juma balobi bandeko talaka mwana tomoni 15 ans me bandeko na ngai kutu ye kutu mokolo misu mpe baza pe ya ba 12 ans tomona bango leta makambo na yo yango wana leta ndenge nini oza kotika bana mike basala mosalo baza kosala ya mabe bongo mpo na nini bana wana bakoki kokende kelasi te mbongo nyonso ya leta eza kokufa mbongo bazali koyiba bamiyibi bozali koyiba ministre ya santé ministre bandeko eza mawa mingi tan tozomona ke ata obeti mbela pa ya bato wana bandeko bakomaka kutu wana te comse de zone ya limete soki nayebi te soki mpaka jumeko ezaka na komini soki ngabwa limete bandeko na ngai ezali mawa mingi yango tosenga bandeko nzambe vraiment asala makasi mpona president na biso Fatshi Bento na kati ya Congo mboka ekoma stable stabilisation ekota na kati ya mboka na biso mpo babiloko nyonso tuko ya mabe esila bana bakendaka bakelasi ndenge biso toki kokende ata tosilisa baklase yango te me bandeko na ngai tozali quand même na mwa ata kokoma oyebi ozokomprendre makambo ntango soki motu azoloba makambo boye ozokomprendre yango eloko nakosala te tellement pasi eleki na Congo bandeko eloko mpo tosukisa masolo na biso pasi eleki na Congo bandeko na ngai yango boza komona bana nyonso tu na Congo baparent basalaka te yango tosengaka toujours na leta na biso il faut créer bemploi tant que boko créer bemploi te bajeune nyonso tu bakokende na criminalité kindumba
Oh, nous surtout, bah, on basala, basala, bah, qui s'inde, bah, comment simba yango, bah, comment simba yango. Quand on se montre bah, pays, nous sommes en Afrique, bah, ça, on s'en a tout effort, nous surtout, pour, bah, méga, pour changer, bah, ma camoula, bah, on a Sénégal, bah, bilo, quoi, y'a l'été, parce que, qu'on a, bah, on a, bah, pays islam. Et ça, là, ma cambo, belé, ou y'a l'été, bah, quoi, qu'au beau maillot. Bah, quoi, qui, qu'au beau maillot. Yo, moi, la moukio, ça, la bilo, quand on a, bah, quoi, beau maillot. Donc, biso na Congo, pays laïque. Tala bouzo bande tu vas au sala. Tu vas au sein de l'État, il faut créer un emploi. Ba parents na biso bazali kuna. Ba jeune, ba zo me sala. Come on. Yesu Nkolo. Papa Michel, le manaye longo. Kolo to sangani awa loko na moto moko. Natina ya koloba, eloko moko e. Oza malamu, oza malamu ya ya. Ya wenga na opanzosa. Tunanga ninye, tunanga. Moins de 15 ans, bah quoi tanga, bon créer ma classe, bon créer ma école. Pas tu béton, tu sais, école comme au filet, mais exacto, simba kakate parce que économie na biso, exana nous boulou, bah tu salaté, bah société ezo salamate, moi pe bah tu bas zoomer misala, exalité. Peuple sur la mougina tongo, papa koto elo kote. À ça la gâte, bana baroliani. Moi la rolinga kendra kolouk. Balobi bana miki à 15 ans à Kishasa. Bandeko bokena rapot, bouta rapoto, oto zouta awa. Toyo kamawa. Ngapena tsona e Kishasa na monin de komo ou di poto, ozobi mamamouna, moi la mouka mouke, yaba 15 ans, en tout cas bandeko.
je dois appeler la police. Na kosala tout ata na yebiyo bande ko langai na paso ngala mona ka Congo na ndenge na tala ka Congo mboka langai bande ko na ko benga police. Na kosinale mbila soki police wana lingite vraiment en tout cas ngai na koleka ti na ba chaîne na télévision pona dénoncer yango kolobelo ko wana ke na kene ko yebisa mbila mbila bo ko ya parce que moi na moko ya moke azobi malaka fumba ya tata ya mokolo police po sala musala na ye ana poto sala makabongo biso tozota poto poto za exemplaire ozokende Kinshasa zala exemplaire lakisaki ya solo owuti poto mwana wana ata aza kosenga yo toyebi ke bakoma na bajene na bango po soki yo opesi ye akosake yo viole ye mais yeba ndenge okopesela ye bato bomoni tala aza kosenga ngai aza na pasi bomoni ke ngai nasalisa ye mpo ngai nete ngai na koloba ango bandeko na ngai bino boya bibele boye bomoni mwana oyo nayebi ye te mais aye kosenga ngai alobi aza na pasi ngai nazopesa ye $10 mpo nasalisa ye bino bomoni o wi tomoni alema o aya kokosa alobake no tate oyo ningai koviole ngai tala bato nyonso bazali ya bakolobaka kokosi yo moto osengaki tokomola systeme wana eza tete yomoni mwana moke otali ye bolobiki oyo mpenza akoki ale yo ozwa yoke na ye bandeko eza mabe bapesa combien bapesa mbongo ça 50 000 Yo zongisi yango papa bozonga kuna bino ne bosali combien de semaines bien combien de mois ça que menozo après au sala prière nayo borna elu elimwe kaseza te ezomona te yanga ango dessiné me wan ngai te nazolo baga yango sibone ezate olingi bor wana soki bapesi mbongo ekozonga yaya bo ngana na mbongo awo yo nalingi ke bor wana ezonga do esimaka wana maboko nayo ye garson mazal bakonzi boyoki deja te soki bapesi yo mbongo yo asiri ke soki opesi yo mbongo bor wana ekozonga osalaki mwa gemo bobombi yango quelque part ndenge oyo bombi wana une fois su bato mosu amisu mine bamoni balongoli yango mbongo wana ekosuki elo ndeni leta asala yo nini na sa mabele obie na makasa wana oyo oza nango a donc soka mbongo emonani mbala moko bon opesi biso combien du temps osoki mbongo ekoki te tosali deux jours toyoluka mbongo epai na yo ekosala ekozala mabe te obota oza ekolo nini lokele lokele akote nini ok merci mama oza gentil no répondre ezalaki fota mobale aya koluka yo adobe dobe yo une semaine boyokanaki 150 mpo apesa abengi bandeko na ye bati bayo mai na yango kana ne esali sikoyo bolalaki na ye te me olongoli yango par esprit ntango ya ye kotala bor eza te bongo a
Ce qui peut me balayer, comment on appelle à l'allié, pas à Botoli Yombo. De tous à Watoya, il ne te se paye, ça me balle une jote. Mobali, moi, c'est à Boye, Yakuna Koyakana Pak. Papa, Koboya, Kuna Malina Koyakana Pak. Bissonne, toi, Botoyi Barate. Taka, n'aie la télé, mi vrai chéri. De là, partout, et ça, Kindumba. Kindumbo, Bassi, Bassara, Kana Paka, Juma, comme un bisso. De là, toi, Bobiso. Et ça, ma bé. Toujours ton gâté. Merci Mingi, Nzambe a Pambola. Nzamba Pambola, to souk sa nanzembo na biso yo, poto, ke na biso, na kosi sa masolo na biso. Merci Mingi na bande konyo sotou. Merci Mingi na Pochan Handel, toujours bande konyo sur la Bundes Europe Mobimba. Pochan Handel, ozali agence o ya biso, et si ka pito tinda kapena bi loko, ozana karton na yo, koye koya, en Allemagne, kontakte nga y kongwa lenga. Kat na kati Allemagne bande kolanga ngoti nda carton na yo et pa ya Pochan Handel agence à cire oyo biloko na yo ko koma kitoko kitoko bande ko cire ko sakana te Pochan Handel. Merci ming na Raf Bardol na Aziza. Merci ming Aziza ngoma kuna na kati ya Suisse. Merci na Didier Masuki mobali amande fo pembe avec Super Anit Alelo. Merci à Alexis Champagne, Moutema Nancy Champagne. Merci à Pauline B.O.C. et à Kongwalenga. Merci Mingi, en tout cas, Bande Konyo Soto, na Bosanite, Anse Mondele, na Kata Bruxelles. Merci vraiment à Bande Konyo Soto. Merci à Leng Selongelo. Les boss, Leng Selongelo. Merci Menza, merci Mingi Nayo, Lex Longelo, Bambote Nayo, Kunesiko Zali. Merci Mingi na Chalamama, la reine Chalamama, TV Colonne D. Merci, merci Mingi na Te Kazanoti, Melange, Colo Bluzon, Nakata Bundes, Willy Mimbo. Bana ya Allemagne, toujours bambote na bino, bo partage avec émission, molobel na bino, en tout cas, nzambe, apambo la bino, bana ya Bundes. Merci Mingi, vraiment la bande konanga, nyo surtout, lise konde, mwana mouyomba solo, lise konde. Bana Paris, na bosane bino te, Willy, Misa Kampangi, na kati ya Paris. Diengyola, nakata Lyon, nakata Lille, pardon, nakata Lyon, Tobotanite, Jenny Stav, Sita Brun, le grand Gallois. Merci na Movie Clara de Bruxelles, le fondateur de Erogal Esungi, Yaki Joki Moni. Merci vraiment en tout cas na Toto Chic, Fondation Toto Chic. Merci na Gwani Matota na États-Unis, Fondation Gwani Matota. Yayo Angwana Gwani Matota na kata États-Unis. Merci Ming na Annie Bosenju na kata Switzerland. Annie Bosenju, Yena Sisi Bosenju na kata Paris, Mobali ya Nadine Bosenju. Merci Mingi na bande konyo surtout. Bon, partagez toujours vidéo, pardon. Na bosanite na kata kin Eric Makonzo. Eric Makonzo, Kolo Bilili. Merci na la reine Pepito Kilala. Pepito Kilala, présidente ya Erogal Esungi, beaucoup maître ya commune à Kinshasa, Pepito Kilala. Merci na mi José, na kata Bundes, na kata Leverkusen. Come on. Yesu Nkolo. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Tunanga ninye, tunanga. Yawe na opando sango. Tunanga.
PDG K15, Motema ya Gislienne K15. Ya solo bande koto comme na sou na souka Claudie Masamuna na kata London ndungu ndala Motema ya Jimé ndungu ndala en tout cas ya yo yangwana na kata ya London en tout cas bambota trop. Merci na bande ko nous surtout nzamba pambola bino ya binon de ko chora de soulanga. Kongo Alenga, merci mingi, tokutani bongo, mbala sima, ete abiso, bana poto, tokena Kinshasa, vraiment tous la ba conseiller, ya bandeko to tika kuna, soto keito conseiller, ya bandeko na biso, po baye ba kolanda droit chemin, ya ko respecte ba mama, mwana oya mwasi, ezali passe mingi, na age na ya ki nou simba kisi, po abebi saka, ba nzoto ya bana basi, et soto ya ba papa mikolo, oyo, tango sou sou moni papa wana ou mona, papa mukolo, men bande ko zali pasi, pa msou ba wolo bake, a juye papa wana, fale pene, elimwa le bela, ati kalaka ande wana doki, ne yala rapena doki, mkita ande la kwa, ati kalaka ande wana, merci na Sebouda, Sebul, nakata Bruxelles, nakata Bela, merci na Seboul, Motema ya Lili, ma petite sœur. Merci na Bosanité, vraiment en tout cas, bato na Bosanité, Bolimbisa. Kande kon abiso, vraiment, oyo nyo sotou, na Bosani, Bolimbisa, koukouta na bongo kaka, toza kaka toujours, na masolo na biso. En tout cas, nzamba pambola bino, bo s'abonner, na Kongo Alenga TV, pe bo partager émission, ezake bino ndeko. KL Chora de Soulangar. À suivre, Ingeta. Oh, Chara, on revient la paix. Je m'appelle de Soulangar, Lenga, Sali, 1 plus 1, on revient la paix. Sala, Babylone, les eaux détruisent le monde. Babylone, si je te regarde en Afrique. Africa. Le pays s'est détruit. L'Islande fait sa chute. Alles wegen Babylon. À cause de Babylon. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. On veut la paix, on veut la paix.